Mesdames et messieurs, je vous dis bonjour, je vous dis bonsoir, je vous dis shalom. C'est par laquelle vous allez suivre cet entretien, cette émission Dressons enfant. Vous connaissez très bien cette émission. On est là pour investir dans l'homme kotonga na kati au travers des invités. Nous recevons au travers ces médias, c'est l'audiovisuel, la CNTV, canal numérique, télévision, comme cette soirée. J'ai l'honneur, j'ai le grand privilège de recevoir une servante de Dieu, chantre de l'Éternel, une conférencière. Au travers de cette émission, nous allons essayer de parler de tout et de rien au travers de cette émission. C'est pour cela, mesdames et messieurs, je vous supplie, je vous convie à vous installer très confortablement, parce que ce que nous allons parler avec cette grande dame, vous connaissez très bien notre maman, la sœur Alda Maunga, ça sera quelque chose d'édifiant, ça va vous restaurer au travers de cette émission. Merci à Padou Bomboussa qui est à la réalisation de cette émission, merci à Daniel Tissungo qui est à la prise de vie, pourquoi pas à notre cher estimé confrère Christian qui nous assiste au travers de cette émission. Aujourd'hui, nous allons parler de ce grand événement. Vous êtes en train de voir, il y a des panneaux, des publicités qui sont en train de passer dans des chaînes de télévision, que ce soit la télé, que ce soit la radio, pour l'édification de quelqu'un. Nous allons essayer de retourner à côté de la régie avec Padou Boumoussa. Va nous proposer d'abord le spot de cet événement et puis nous allons revenir pour recevoir la servante de Dieu, la sœur Alda Maunga Ngonanko, autre Solanaï, Boubouiba. Pourquoi ce pays a l'obélara moi si? Pourquoi ce pays a boosté, a tombé la moi si au travers de cette émission? Et puis nous allons revenir ici, comme je vous dis souvent, pour parler de tout et de rien. Suivons cet élément et puis on se juste après pour la continuité de ces grands magazines très sonores. Suivons l'image. Alda Maunga Ministry organise la conférence des couples ce 30 juin 2024 à l'esplanade du Musée national du Congo à 15h sous le thème Le pardon dans le couple. C'est lui qui est. Invité, le pasteur Jean-Claude Milando Boulacho, Maman Chabani de la Joie de l'Éternel, la surprise Cilia Ngondankoy, dont les Brazzavillois et Quinois ont affectueusement dénommé la bouche autorisée et l'œil de l'Éternel. Et la prophétesse Christelle Milando, hôte de la conférence La Servante de Dieu, Alda Maunga Ngondankoy, une femme de foi, une femme de témoignage. Au programme, adoration et louange, conférence et une série de questions-réponses. À la fin de cette conférence sera donné un service de prière pour la délivrance des familles, des couples, des fiancés, des enfants et de nos deux pays, le Congo-Brazzaville et le Congo-Kinshasa. Entre les mains de l'Éternel, nous soumettrons nos deux pays. Soyez les bienvenus. Liwa etelemelaki ngai ye ye. Merci mesdames et messieurs, vous avez vu le spot, c'est 30 juin, c'est dimanche à partir de 15h au musée national de Kinshasa. Nous serons avec la servante de Dieu, la sœur Alda Maunga Ngondankoy. Bon retour à Kinshasa, dans votre ville natale, province de Kinshasa, au Kendaki, na mikila poto zongi. Boni maman Alda. Ça va, Dieu fait grâce. Dieu fait grâce. Merci beaucoup de m'avoir invité. Oui, ça, c'est un honneur, En c'est un tout cas, privilège. Nzambaza, Nzambazo Batela. Namoni bino pe santé malamu, olati Amen. kitoko. Gloire à Dieu. Nzambazo lokumu. Servante de Dieu, le 10 juillet 2022. Ils ont un concert monene, au salon concert ya Maison Blanche, ils ont na Chauvez. Mais cette fois-ci, on a une casquette, après avoir au salon tourné dans l'église, dans la province, au Katapi Nangambo, et à Brazzaville. Mais cette fois-ci, vous êtes focus pour cet grand événement où ils ont le 30 juin. C'est 30 juin, c'est dimanche. Le 30 juin, la musée nationale. Pourquoi Olinga a boosté la femme? Pourquoi Olinga a réveillé et que l'on va bengi moi si surtout au point na ba problème où ils ont ba couple na biso? D'où était venue l'inspiration? Je vais dire, ce n'est pas venu de moi. Eza eloko oyo Nzambe ayebi kopesa nga. Apesi ngai charge, apesi ngai responsabilité wana. Mpo na kosunga mabota, mpo na kosunga bacouple, pamba te ngai moko mpe naza témoignage. Ngai moko mpe na vivre oyo nasengelaki kovivre, mais Nzambe ayaki mpe kosauver libota na ngai. Ntango Nzambe asauve libota na ngai, alobi: "Yo mpe kende, napesi yo pouvoir wana, kende yo mpe sauve baninga mosusu oyo baza na baproblème." Parce que tu sais quoi, bafamille na biso eza na baproblème, bacouple na biso eza na baproblème. Na yango, il faut tozonga vraiment na base pour restaurer nos familles, pour restaurer nos couples, pour que tokeye liboso, parce que Nzambe azolela, Nzambe azolela, ndeko na ngai. Mabe ekoti mingi na mabota, mabe ekoti ya ebele. Yango na tozalaki inspiré par lui-même, ayesaki biso il faut to préparer, to organiser conférence oyo tokobengisa babalani, bacouple marié, bacouple fiancé, voire même si tu es divorcé, Dieu peut te restaurer. Po bamisusu badivorça mpe sans le savoir, na basentiment, na banini, après aye koregretter, abungisa trésor ya vie na ye. C'est ça. Bamakambo oyo nyonso ozosala, c'est comme s'il y a un esprit là derrière, na nsima na yo. Bamakambo oyo kosala, tozomona bato bazo kotémoigner, bato bazo kozwa restauration d'une manière, d'une autre. Yo moko, intérêt na makambo oyo eza nini? Et puis ozo komikotisa yo mobimba, olingi couple moko etengama te, ezala toujours na droit chemin. C'est l'esprit de Dieu. Je suis animé par l'esprit de Dieu. Ntango nga naza na kati na elanga na ye, ye aza na ndako na nga. Nazozela retour moko te ya mbongo ya nini, non. Moi, je suis dans son champ, lui, il est dans ma maison. Ntango ye aconfie ngai, aconfie nga tâche, ayebisi nga: "Voilà ce que tu vas faire." Eza lokola parent apesi, ayebisi mwana ye, atindi mwana ye: "Voilà, kende, esala boye, esala boye, esala boye." Ntango mwana okende, asali mosala, ekopesa moboti, ekopesa esengo. Oyo moboti akosalela mwana ayebi te, ekozala toujours eloko ya malamu. Donc ngai, na retour, naozela eloko te na ndenge ya bomoto boye. Nayebi ke ntango ngai naa na kati na elanga na ye, ye aza na ndako na nga, azobundela ngai, azorestaure libota na ngai, azorestaure bana na ngai, azorestaure nga moko mpe lokola. Ça fait de combien de temps depuis ozwi message oyo ya kozongisa? Ça fait 4 ans. Parce que vous connaissez mon témoignage, ça fait 4 ans. Maintenant, 4 ans jour pour jour. En 2020, j'ai fait une rencontre personnelle avec le Seigneur. Donc c'est à partir de là. Nini ozosepela nango na makambo nyonso na bato oyo bazokocontacte? Parce que l'autre, quelque part, so otali, oza artiste monene ya mboka na biso oyo biso tu toyebi, mais cette fois-ci oza na moboko na kati ya kolinga ya kosala unisson, famille ezala malamu. Ndenge natuna motuna oyo: depuis que vous oza na parcours oyo, oza na chemin, oza na elanga oyo, nini ozosepela nango et puis ce que vous détestez catégoriquement? Parce que eza na bato mosusu bayaka mpe ya motu mpasi ya. En tout cas, mosala oyo Nzambe apesi nga, naosala yango avec cœur na esengo. Oyo nazosepela nango, les âmes soient sauvées, ils sont restaurés, les couples sont restaurés, les âmes sont sauvées, c'est ça ma joie. Ozomona te mpe baâme yango ezokoma mpe ebele? Parce que yo olingi kosala église te. Émission mosusu loto toyambaki, obi non, eza etinda ya tata te. Ah bah oui. Vous, vous êtes là pour restaurer seulement le couple. Moi, je suis là seulement pour aider les églises. Bakomi ko se confier dans le ministère na yo ya ba couple. Oui, moi je suis là pour aider les églises. Mais baza na baeglise nango, place basambelaka. Nga naza wana mpona kointercéder mpona bango. Mais baza na ba etonga na bango, place bakendaka. Na bango wana, banzambe, batata na bango ya molimo misusu, Nzambe apakati azalaka so na bango lisanga te. Mais yo, quand même, vous avez la chose de Dieu parce que vous pesez Jésus. Non, mais je vais vous dire quelque chose. Moi, je ne peux pas faire quelque chose où le Seigneur ne me demande pas. Nzambe ayebisi ngai, nayebi soki ekofungolisa église te. Yo nde okoaider baeglise. Eza na basali na Nzambe mosusu, par exemple bapasteur, batata milimo, baza wana. Eza na basujet mosusu ezalaka mwa kilo mpona koloba. Misusu bazala na mwa pudeur. Yango wana ngai nde naza boye, naza na pudeur te. Je parle selon ce que l'esprit me dit. Soki abi lelo koloba boye, okoloba boye, okoloba boye, yango na oloba. Et puis ntango nazoloba, na oloba yango sans gêne. Ozomona? Pour restaurer quelqu'un. Donc c'est dans ce sens là Donc Nzambe asengi nga na aider baéglise, église, mais ngai natonga église te. Moto azo influence te na nsima? Nzambe kaka, Nzambe. Moto aza kotindika totuka ndeko moko songolo pakala? Te, ah, ekouta wapi? Ekouta wapi? Non, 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 non. Quand je fais ça, je fais ça avec amour. Ata un mosusu nazalaka dur, mais eza na ndenge ya méchanceté te. Mais lelo so otali fanatique oyo oza nango na musique na fanatique oyo okomi nango lisusu en état conférencière, ozomona te ozokolisa kaka baâme, ozokolisa kaka bato? Siko esika ya kobomba bango kaka na betonga na bango, ebongo ministère ya Alda Maungango na Nkoi? Non, mutu na oyo ministère na nga équipe te o kimbangiste, o catholique, o boye, o église de réveil. C'est pour tout le monde. C'est une mission internationale, voire même les musulmans, parce que moi nazalaka na barecommandation Nzambe apesanga, nasambela. Religion nyonso tout eza na Voilà, ben voilà, eza likambo eza. Donc nga faut naza na église, donc bato basambela kaka ngai mpo na mabota, mpona non, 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 non. Ezala owuti na etonga nini, bacouple baza na baproblème. Alors, donc au travers cette ngai émission- naza wana mpona kosunga na mabondeli na ngai, na makambo ngai nakoyesa bango selon l'Esprit Saint. Yango nde kosunga bango, mais baza toujours attaché na baéglise na bango. Si je pense bamakambo to bamakambo ozoloba, ce sont du vécu. Servant de Dieu, chantre de l'Éternel, la conférencière Alda Maonga. Par là, exactement. Par là, natuna yo. Votre grand présent pour la restauration du couple ici dans notre ville province de Kinshasa. Et Anine, Mama Alda. Soki oyisa ezoposa na yo oyo kotusa mosuke na yo, âme na yo mso ezokolala te, ezokolamuka te, olingi nini ya komona mpa bacongolais na bacongolais? Nga nalingi mabota na biso eza restauré. Nalingi bacouple ezala restauré, parce que nayebi soki bacouple na biso eza ya kopola, bacouple etikala kaka mascarade. Mascarade, ça veut dire? Oyo ça c'est ma femme, ça c'est mon mari. Yo okoki koimagine mwasi na mobali mpe bakovanda boye wi mwa bovanda ntango bosololaka te? Okoki koimagine vraiment yo mobali to yo mwasi, mobali no mpe alamuki, ni bonjour ni je t'aime. Mobali mpe alamuki na ntongo, abimi, ake mosala, yo mpo otikala osali makambo na yo. Wana toloba nini? Bolingo ekufa kala. Ese ekufa. Nazo soki makambo ebeba, makambo epola. Yango wana ifo tozonga na source. Pourquoi bolingo eza su te? Pourquoi bolingo esili na mabota na biso, na bacouple na biso, na bana bacouple? Parce que papa na mama, bango nde baza bapilier. Soki bango baza malamu, bolingo na bakokommunike yango na bana. Ozomona? Parce que soki yo na mwasi no boyokani eza te, bana bakosentir yango, bana mpe bakola malamu te. Yo omona bana mosusu baya bazoba na classe, amonaka nde papa nafingaka mama na ye, amonaka bitumba ntongo, midi, pokwa. Ozomona mwana azomona nyonso wana, azokola na eloko moko boye ezosisa ye bacapacité intellectuelle. Badivorce ta bana, tala bana les enfants de la rue, tala ndenge baza partout. Mama akei, papa akei, bana bakomi lokola bana banyoka, bakomi otelengana. Ozomona? Donc biso problème na biso eza bafamille na biso ya Congo. Ezala restauré, tozonga na source. Bolingo wana oyo tozali na ona ebandeli, soki omoni mobali no tozoka bien te, oyo nga soki namoni yo te, naolala te, faut tomonana. Ekenda wapi? Papa akoma so abimi banda ntongo, ekendaki ye. Akozonga te. Akozonga te, misusu akozonga tard, yo so olalaki. Mama akoma ne kwitikwiti, papa kwitikwiti, donc moto aokipe mpe bana aza te. Donc désordre. Nazoyebisa oyo baserpent bakota na mabota. Papa ake kotrouve na ye libanda, libanda na mpe esika ake kuna, oyebi tokuta ye na nani? Est ce que yo oyebi état d'âme ya moto oyo osangisi na ye nzoto? Liloba Nzambe elobi oyo asangisi nzoto na prostituée bakomi eloko moko. Ale malédiction wana omemi yango na ndako na yo. Sikoyo soki makambo ezomarche, tokomi oyo bandoki. Bandoki te, yo moko ndoki ya vie na yo. Ebele bacélébrité lokola yo, mama Ada, bamakambo oyo oyo ozoloba ekotouche mitema, ekoderange, ekosepelisa mpe bato mosusu. Mais eloko nini esalaki obanga? Tu n'as peur de rien, tu as beaucoup de confiance en vous-même personnellement. Ah, mais. Esprit ya Nzambe ebangaka te. Moto aza na Nzambe kati na ye, na Yesu kati na ye, aobangela oyo te. Naobanga nini? Na compte orendre na motu te. Bato mosusu balobaka ke bato mosusu bazotonga, bazokoloba yango servant de Dieu aza elima to aza kaka motu normal? Oza motu normal? Na motu normal, oui. Elima na ndeni? Mpo makambo ozo, bamosusu baloba yango te, makambo ozobimisa. Eh, baloba yango te pourquoi? Kasi soki bango balobaka te, tika biso toloba yango. Merci. Soki bango balobaka te, tika biso toloba. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'est la servante de Dieu, la sœur Alda Maunga Ngondankoy, centre de l'Éternel, conférencier. C'est la génitrice de ces grandes conférences au Ezali. C'est dimanche le 30 juin à partir de 15h dans le musée national de Kinshasa. C'est pour cela, au musée thème kitoko, le pardon dans le mariage. Ba thème eza ebele. Mais ozovanda kaka na le pardon dans les mariages. Le pardon dans les mariages, c'est bon. Et bon, soki mwasi oyo alingi komikitisa te, to mobali oyo aza hautain, aza mutu moko boye, alingi dialogue to communication ezala bien te. Quand vous êtes en train de dire que le pardon dans le mariage, nani akobanda moninga to nani akomikitisa liso moninga, makambo wana nyonso? Nakoki oloba bomoi nde tozala na libala, soki moko amati, mosusu akita. Ozomona, mais soki biso toza likolo, il y a rien qui va marcher. Yango wana il faut tosenga toujours grâce wana epa Nzambe. Le pardon oyo nga na olobela, basujet ya pardon, balobela eza kuna. Bato mosusu peut-être balobaki: ah, eza yango eloko ya sika te, tosi toyoka makambo ya bapardon. Mais bato bazobotama chaque jour, babalani bazobalana chaque jour, parce que libala eza. Mais est ce que pardon wana ezaka sincère? Parce que malgré bazoloba, bazoteya bango makambo ya pardon, est ce que bazoappliquer yango? Baproblème ezokokola kaka na bacouple. Pardon bino boyoka wana, boya le 30, bokoyoka pardon na su ya ndenge mosusu. Avant nanu yo pardonner, est ce que opense déjà baplaie oyo eza na motema na yo, bablessure oso pense yango? Parce que tant kopense baplaie na yo te, okopardonne ndenge nini? Tant que obosani le passé na yo te, okopardonne ndenge nini? Liloba Nzambe elobi to se souvenir su na baévénement passé te. Mais yo mosala korappeler mobali soki atrompaki yo. D'ailleurs yo kuta otrompaka nga na mwa mwasi oyo azalaka awa te. D'ailleurs yo kuta osalaka nga boye te. Ezala mobali ndenge moko. Donc malgré asenga pardon, malgré bosengaka bapardon, mais toujours korappeler. Donc tout ça ezosala su nini? Ezobrise lisusu. Donc ezoblesser. Pardon eza koblesser, eza koblesser. Donc avant de pardonner, il faut d'abord penser le plaie. Avant olimbisa, okanisi événement wana. Soki vraiment ezalaki événement moko oyo esala mpenza ke motema pota ezoka, soki okolelalela, oleli mpe oyobi: Seigneur, nalimbisi, nabosani. Au travers de cette émission Servant de Dieu, Maman Alda Maunga Ngondankoy, au travers de cette émission Dressons nos fronts, excusez-moi, na kota ta mwa moke na mwa vie privée na yo. Ntango ozalaki STF, na mikili poto na Bruxelles. Ozalaki na procédure ya divorce. Mais tout d'un coup comme ça, makambo nyonso ezonga na normalité. Na yo na papa, na mdami kitisaki liboso. Ezalaki nde? Excusez-moi. Non. Nga ntango nakutani na Nzambe, Nzambe asengi nga na pardonner et j'ai pardonné. Et j'ai pardonné, j'ai contacté mon mari, c'est tout. Oui, c'est moi. Bravo, félicitations. Oui, c'est moi. Nakoloba mwa eloko moko moke, nakoloba eloko moko moke. Ntango Nzambe ayebisi nga na pardonne, atalisi nga, ateyi nga mariage. Ateyi nga mariage, nakota retraite à 7 jours. Jeûne et prière à sec. Ya 7 jours, naliaka moke na pokwa mpo nazwa mwa force. Eye kosala, Nzambe aye koteya nga sur le mariage ntango aye koconfier nga ministère oyo. Et puis adétailler nga bitumba mariage na nga. Abi: tala mariage na yo, ta bitumba place euta, tala source. Atalisi nga makambo nyonso. Abi: mobali oyo aza oyo nazwaki yo na mopanzi na ye. Donc yo nakela na mopanzi ya mobali na yo. Donc soki otiki mobali wana akende, tu perds ton trésor. Bato combien baperda batrésor na bango? Sikoyo Nzambe ayesinga biso: à toi maintenant de voir. Omoni nga natika ya bana na nga liberté, natie nzela ya mibale, opona ya malamu to ya mabe, c'est à toi de voir. Nzambe mpe atikeli nga liberté ya choix. Oyebi ke nalela mokwana, nalala te. Ngai bia kote kuna déjà divorce déjà, donc kala te baoprononce. Mobali yango mpe nasi na bloka ye. Sikoyo nakobanda no ndeni, nakobanda ndenge nini? Nabanda su koluka ye, ngai te ekosimba te. Nabundani na esprit na nga. Après nayebi: Seigneur, aide moi Yo nde otiaka bolingo na mitema. Bolingo ekendaki, zongisa. Nalinga su mobali na nga, nabosana nyonso oyo eleka. Nzambe alobi: ngai nde kolo bolingo. Lokola osengi nga, naotondisa na bolingo. Atondisi yo meke. Atondisi ngai bongo. Ntango nabimaki retraite wana, j'étais autre. Bolingo epakataki, ezongi na makambo. Voilà, ezongi mbala moko. Nazalaki autre. Yoka na sisa, nazalaki autre. Ntango nabimi retraite, nayebisi bana naodivorce su te, je retire ma plainte et tout. Bana bayebaka nganga na nzoto abi: merci mama, tu nous as sauvé. Nayebaki te ke naokisa ye bana na nga mpasi. Donc ntango biso tokendaka na baextrême wana, tookisaka bana na biso mpasi. C'est là ke nayaki kozwa décision. Nabengi avocat, nabi: je ne divorce plus, je ne divorce plus. Avocat esenga: vous êtes sérieuse, madame? Nga: oui, plus que sérieuse, je ne divorce plus. Après ayesinga bi: ok, y a pas de souci. Après nabengi papa, nakeka na WhatsApp, natali nao, natali ntango na débloqué, azalaki na ligne. Natali donc ye mpo nzela azela, atalaka kaka nini nanga, tala yango mambo oza kodébloquer ka te. Ntango kaka natali, nakomi mba moko: bonjour chéri. Ye mpe azongisi nga: bonjour chou. C'est fini, makambo ebandaki wana. Conversation ezongi, nyonso ezongi normal, sans toutefois tuna bon ezalaki ndenge nini, makambo ya divorce yango. Tobosani nyonso. Donc baavocat sikoyo bakoma kobenga so yesa, babwaka na dossier wana te, makambo esi esila kala. Merci beaucoup, merci beaucoup, mesdames et messieurs. On est avec servant de Dieu, Maman Maunga Ngondankoy. Au travers de cette émission, Dressons nos fronts, nous allons retourner à côté de la régie parce que l'invitation est ebele. Ezotala baprovince, na Kinshasa, na baéglise, na bacameroun, partout, partout. Na to badoit proposer ce élément ndenge atoloba mamba papa na Brazzaville, et puis totala ndenge papa ayaki koyamba molonga ye na ye na Brazzaville. Esalaki kitoko to biso to tosepele nango. Libala oyo, après autant d'années, bana bakoli, ekabwana kaka boye, mais ezongi na normalité. Ezalaki vraiment esengo. To yo mpo ozolanda biso, le pardon dans les mariages, on vous donne ces rendez-vous. C'est dimanche 30 juin au Musée national de Kinshasa. Eza esika kobonga te, Triomphal 24, eza esika kobonga te. Suivant, nous allons voir cet élément avec Padou Bomboussa pour faire plaisir na bandeko to bazobenga biso, baoyo bakokomela biso. Suivant l'image. Alda Ministry organise la conférence des couples ce 30 juin 2024 à l'esplanade du Musée national du Congo à 15h sous le thème Le pardon dans le couple. Je suis celui qui est. Invité, le pasteur Jean-Claude Milandou Boulacho, Maman Chabani de la Joie de l'Éternel, la surprise Cilia Ngondankoy, dont les Brazzavillois et Quinois ont affectueusement dénommé la bouche autorisée et l'œil de l'Éternel. Et la prophétesse Christelle Milondou, hôte de la conférence, la servante de Dieu, Alda Maunga Ngondankoy, une femme de foi, une femme de témoignage. Au programme, adoration et louange, conférence et une série de questions-réponses. À la fin de cette conférence sera donné un service de prière pour la délivrance des familles, des couples, des fiancés, des enfants et de nos deux pays, le Congo-Brazzaville et le Congo-Kinshasa. Entre les mains de l'Éternel, nous soumettrons nos deux pays. Soyez les bienvenus. Liwa etelemelaki ngai. Avec un seul mot, je suis celui qui est. Ma vie a été bouleversée. Voici mon témoignage. Mokolo moko navandi na ndako na ngonga 12h, nazobondela. Nzambe abimeli ngai mwana, alobi na ngai: kobanga te, nazali na ngai, ekomi ya yo Yesu e. Olobi na ngai: bima, kende, pelanda ngai. Nayokaki mpe natosaki ye, natiki nyonso mpe nalandi yo. Blanche, ndako ya mibeko ye, maison blanche, ndako ya sembo ye, etongami na. Avec un seul mot, je suis celui qui est. Ma vie a été bouleversée. Voici mon témoignage. Mokolo moko navandi na ndako, na ngonga 12 heures, nazobondela. Nzambe abimeli ngai mwana, alobi na ngai kobanga te, nazali oyo azalaki, azali mpe akozala. Nayoki losambo na yo, yango wana nakiti ye mpona kata likambo na yo eh. Alda Maunga Ministry organise la conférence des couples ce 30 juin 2024 à l'esplanade du Musée national du Congo à 15h sous le thème Le pardon dans le couple. Je suis celui qui est. Invité, le pasteur Jean-Claude Milandou Boulacho, Maman Chabani de la Joie de l'Éternel, la surprise Cilia Ngondankoy, dont les Brazzavillois et Quinois ont affectueusement dénommé la bouche autorisée et l'œil de l'Éternel. Et la prophétesse Christelle Milondou, hôte de la conférence La Servante de Dieu, Alda Maunga Ngondankoy, une femme de foi, une femme de témoignage. Au programme, adoration et louange, conférence et une série de questions-réponses. À la fin de cette conférence sera donné un service de prière pour la délivrance des familles, des couples, des fiancés, des enfants et de nos deux pays, le Congo-Brazzaville et le Congo-Kinshasa. Entre les mains de l'Éternel, nous soumettrons nos deux pays. Soyez les bienvenus. Liwa etelemelaki ngai. Merci pour ce grand travail de maître que vous êtes en train de faire au travers de cette émission Dressons nos fronts, au travers de cette chaîne, la CNTV, canal numérique télévision. Pourquoi pas à multiprise, mon réalisateur permanent et cimenté, Bokia Lokondo, et Fapé Kato, Padou, Moboussa. Merci à notre directrice qui nous assiste au travers de cette émission. Merci à Parfili Mvelete, les rapprochés de Maman Alda. Donc, de qu'on a vu sur travail, de Moussa Lamoura audiovisuel. Merci de votre assistance. Merci comme tu nous as amené ces images-là, Padou va mettre là tout à l'heure là pour faire plaisir. Servant de Dieu. Ah, on a Kanda. Bolingo Beneza, on sera la tête au monde, il y a image. Il faut qu'un enthousiasme. Donc, maman a besoin de papa, papa a besoin de maman. Donc, je profite à l'occasion pour saluer l'excellence, l'honorable Paul, le professeur Paul Gaspard Ngondankoy, depuis sa résidence. Je sais très bien, il est en train de nous suivre. Pourquoi cette tendresse-là? Vous attendez la Sonia Mokilité, Omoni papa. Bato misusu bakokaka te. Bombuza mpe songisongi na kamera. Oui. Eloko ekamwisaka ngai, papa mama bozotambola na nzela, papa liboso mama nsima, ou mama liboso papa nsima, mpo bosimbana tala maboko. Bobangaka nini? Bobangaka nini? Mobali na yo, odefa ye te. Moto akobanga eza oyo azoyiba mobali ya motu. Ah ben oui, ozobanga bato bamona yo. Et puis na koloba mpe bandeko basala mama fo batika. Sikoyo sansa yango eza nini? Mobali mobimba bolingana, bobatamaka kaka, bokendaka kaka kokimakima. Ozomona te kosala mosala punda, luka ya yo mama. Papa na esengo, mama na esengo. Eh ben oui. Osanti. Okoyoka, okobanga nini? A mobali na yo, oyibi ye te, odefi ye te, a mobali na nga moko. Nakopesa ye biso ata na miso ya bato, nakoyoka soni te. Osimela mutu. Nasimbi na mutu, napesa epakolami. Epakolami. Ah ben oui. Na bénir ye. Intercesseur Parce que mondial. tosaki 3 jours, tomonani, toki 4 jours. 4 To jours. namoni, faut na bénir mobali na Intercesseur ngai. mondial. Ah ben oui. Wow. Faut na bénir ye soki ezalaki na mipepe mabe. Eza bongo. Po aza ya nga moko. Merci beaucoup na bandeko tout bazotala biso au travers cette média. Donc, au travers cette émission, donc, Dressons nos fronts, et ça est plaisir ya trop babalani boyokana soni te. Botala ba maman responsable, ba papa responsable ezalaka nde boye. Ça nous fait très plaisir au travers cette émission. Que Dieu épargne ses serviteurs dans des surprises désagréables. Likambo ito comme la biso ya maman Blanche. Vous étiez très touché ntango ozwi information wana, ozalaki na mikili ya poto. Ntango oyoki, obengi obina Deluxe, est ce que c'est vrai ça? Nabi oui, parce que ntango nabi kaka oyebi, ya dernière fois tosola na ye, etouchaki yo terriblement. Liwa ya Mama Blanche, molongani ya pasteur Marcelo Tunasi, eteyi biso, eteyi yo to eteyi biso na nini? Eteyi biso na racheter le temps, car les jours sont mauvais et Jésus revient bientôt. Maman Blanche, c'est une servante de Dieu. Elle est partie parce que c'était le temps de Dieu. Tokomisika Nzambe mpo azwi ekelamu na ye. Donc elle a fait son parcours et puis akomi na esika oyo esengelaki akoma. Nzambe azwi mwana na ye, azwi mwana na ye parce que voilà, asali oyo esengelaki kosala, komi na suka parcours na ye, azwi mwana, akende kopema. Elle est en paix là où elle est. Ntango oki témoignage ya pasteur Marcelo Tunasi, ntango alobi ke j'ai prié pour sa résurrection, nabondeli, nabondeli, naleli, mais azozonga te, Blanche est partie. Ben oui, parce que c'était la volonté de Dieu. Yo, ntango oyokaki yango, olobaki, omilobeli nini? D'abord, ntango naokaki na osango ya Mama Blanche, nalelaki, nalelaki mingi. Nazalaki au point na ngai nabima, tobima esu te. To biso mpe topriaki, biso kutu tokasaki nde akufaki kaka na minute wana, nzoka te bayesaki biso akufaki depuis hier. Alors esalaki mpasi mingi. Après, le Seigneur nous a consolé, ayebisi biso: j'ai pris ma servante, elle se repose en paix. Bozolela, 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 bino botikali, bobongisa, bobongisa, parce que boyebake un jour vie na bino ekosuka. Baoyo bazomona ke vie nde eza ya bango, akota bamarabu, asala, me ayebake c'est Dieu qui décide. Mokolo Nzambe makasi na balolemo. Atya makasi na lolemo, akende soki wapi, baprotection soki ya ndenge nini, me mokolo Nzambe akose décide, alobi ke nazwi yo, akende, akokende. Parce que vie eza na maboko, vie na biso eza na maboko ya Nzambe. Maman Blanche, c'était la volonté de Dieu. La volonté Et je de Dieu. Bénis ces dieux-là pour cette servante. C'est un mot à dire au révérend pasteur Marcelo Tunasi, avec toute sa famille, les enfants, bana nyonso à la compassion, Église Corps du Christ, pour la disparition de Maman Blanche. En tout cas, oyo nakoyebisa eza losambo na nga mpe ya mikolo nyonso. Natiaka pasteur Marcelo na prière, que Dieu le fortifie. Ce n'est pas facile. Atikali na ministère, atikali na communauté monene oyo esengeli baza bango mibale. Mais Dieu a décidé autrement. Autrement, oui. Oyo nga nakoyebisa ye kaka que Dieu le fortifie et que Nzambe aza na ye, Nzambe ayebi. Ayebi. Amitungisama te. Même ces enfants là, Nzambe ye moko ayebi, azokoprotege bango, aza na bango. Azwi mama, mais Nzambe ye moko ayebi makambo oyo azosala mpona libota wana. Ça fait très mal, la séparation, mais Nzambe vraiment a fortifié bango, a fortifié, parce que communauté baza na besoin na ye, bana baza na besoin na ye. Donc il doit être fort. Yango mpe faut eza prière na biso nyonso kobondela pour que Nzambe afortifie ye, mpona azwa courage ya kocontinue ministère na ye, ya kobokola bana, et puis le reste, Nzambe ye moko ayebi. Le patriarche, papa na biso Baruti Kasongo, corps ekomaki mercredi, bakunda dimanche. Eza déjà na ville ya Kinshasa. Oyebaki mpe sérieux, c'est serviteur de Dieu, bon Baruti Kasongo ya monene ya mboka na biso. Ntango oyokaki mpe liwa na ye? Oui, ntango nayokaki liwa na ye mpe esalaki mpasi, ndenge séparation nyonso esalaka mpasi. Papa a vécu. Ndenge ande. Il a servi le Seigneur presque toute sa vie. Alors, comme il prédisait sa vie, eza témoignage. Témoignage, oui. Bato mingi mpe babongoli mitema au travers ye. Amen. Il se repose en paix. Asali parcours na ye, ao se reposer en paix. Famille oyo etikali, bango mpe bacontinue toujours na nzela wana. Trace ya papa atiki, bango mpe bacontinue ti mokolo Nzambe ye moko, mokolo Yesu akoya. Alors, servant de Dieu, ndenge ande koprédise déjà kokende na ye, kozonga na ye, bato mosusu baomona yango mabe, mais bato mosusu bazomona oui, il était serviteur de Dieu, akoki koloba, akoki koprédire mpe destin na ye, eza mabe te. Na ndenge mwa ezosala mwa polémique na toile, qu'est-ce que tu peux ajouter là-dessus, servant de Dieu? Ngai namoni eloko ngai akoki koajouter te, parce que les gens parlent toujours. Les Les gens parlent, ça parle de gauche à droite, mais liwa ya moto ezalaka secret ya moto na Nzambe. C'est un serviteur de Dieu. Un mosusu déjà Nzambe déjà révélaki ye, un mosusu Nzambe déjà apesaki déjà bapressentiment wana. Mais ndenge eza boye, biso nyonso faut toyeba ke na mokili, na se na moi oyo, toya bapaya. Tokovivre éternellement te. Il faut tomibongisa. Chaque jour, nous devons être prêts. Yo mutu, mosala kaka koswanaka mikolo nyonso, faut tika. Kindumba mikolo nyonso, faut tika. Koyiba, makambo nyonso ya mabe, faut tika. Tia vie na yo en ordre, parce que toyebi mokolo te, toyebi mpe ngonga te. Ntango Yesu akoya, toyebi te. Amen. Eponaka mwana mokie, mokolo te. Eponaka mpaka te. Tozala prêt mikolo nyonso. Tosala neti omoni, soki oyaki voyage, il faut ozonga epa na yo. Tosalaka bongo. Donc tozovivre na mokili oyo, on dirait tokovivre éternellement. Mosala kosala bato mabe, kobokela bato bambasu, kosalaka bato mabe. C'est ça. Olingi kotika sorcellerie te, ozocontinue kaka kosala mabe, okasi okotikala éternellement awa. Yo ozoboma baninga, yo kasi ke yo nde otika éternellement. Mais non, toza bapaya. Nyonso tozobundana koluka na mokili oyo ekotikala. Toluka le ciel, mpo nyonso ekotikala. Bandako, mituka, bilamba, tutu oyo tozobunda nango mikolo nyonso ekotikala. Yo olingi kaka komener vie na yo na ndenge ya lokuta, na ndenge kaka ya bamaguye. Yebaka un jour okokutana na mokeli na yo, okopesa, akosenga compte rendu nini osalaki na se na moi oyo. Il faut toyeba yango, bandeko. Vie na biso soki na bilamba te, na kolata te, na bakabelo te, na banini te, non. Servant de Dieu, na lutte oyo oza nango, oyo ozokobundela bacouple ezonga na normalité, ndenge natuna au travers cette émission, losambo no eza nini na baoyo bazo encourage na ministère oyo ozali? Et puis lelo mpe ezwi audimat mpe vitesse ora na ndenge osala te, mais na bato mpe bakodécourage ministère oyo ozali nango ya bacouple, losambo nini eza mpona bango? Nzambe alimbisa bango. Alimbisa bango. Alimbisa bango. Baoyo nyonso bazosoutenir ngai, nasengela bango bénédiction. Eza mpe na bato mpe bazodécourage mpona ministère oyo? Bazangaka te, hein. Eza bato mosusu, ngai nakoki kocondamner te, parce que moto oyo aza vraiment na kati ya profondeur te, akoyeba kocomprendre elo te. Ozo comprendre ngai, ntango nabandaki même parcours na ngai na Nzambe, Nzambe ayesi nga bwaka, bima, kende 15 mois libanda. Bato bamoni ngai nakomi on dirait liboma. Ota okoma SDF. Wana nakomi SDF, nasuna elo te. Bato bamoni nakomi liboma. Mais sikoyo bacomprendre, toyebi sikoyo pourquoi Nzambe abimisaki yo libanda. Ezalaki vraiment Nzambe. Donc na baoyo bazocomprendre te, na baoyo bazodécourage, baza na bango, baza baspécialiste ya kodécourageaka bato, bayebaki baa na problème na Nzambe, mais basenga discernement epa Nzambe. Nzambe asunga bango, bakota na bozindo, bayeba importance ya ministère oyo ya bacouple, bayeba importance nango, parce que lelo soki bafamille na biso eza malamu, mboka mpe kotambola malamu. Nayebisi bino, baautorité oyo bazodirige biso, soki baza très assise na bafoyer na bango, bokomona mpe bakodirige bien mboka, parce que kodirige ya liboso ezalaka na famille. Ntango yo ozodirige papa, mama, ozodirige mama na bana malamu, nyonso ekotambola malamu. Na mosala mpo kozala na moral ya malamu. Yango ozongeli. Mais soki ozali Yango ozongeli baétude, parce que vous avez déjà des diplômes, vous avez déjà fait des études, mais lelo ozongi so na ban université, okoki kotaka na bana na yo lisusu. Pourquoi tout cela? Oza déjà na badiplôme, oza na oyo bato tu balukango baza, mais olingi lisusu formation. C'est important pour le ministère na ngai, parce que Formation eza nako important. se spécialiser na droit de la famille, pour défendre les familles, pour défendre les orphelins, le veuf. Ezali na ntina wana ozomona, parce que lelo tokomona papa akufi, mama akomi na ye eloko pamba, baye babotoli ye biloko nyonso, bana bakomi kotelengana mpo aza moto akolobela ye te. Quelque part, tokende tozonga, vous êtes très contente na ndenge na mboka na biso bapesi biso mokambi, ministre ya mwasi, madame JDT. Bien sûr. Madame bien Judith sûr. Tuluka. Bien sûr. Evaloriser biso bamama. Quelles sont vos Toza attentes? kaka, tosuki kaka na cuisine te, tobimisa mpe oyo eza kati na biso. Investiture euti de koleka ya gouvernement si Tuluka, tozomonaki na parlement, na assemblée. Baattente na yo kozala nini na ministère na ye, na gouvernement na ye? Banini oyo kozela au travers Oyo cette émission? Tozelaka kaka ezalaki makambo etambola malamu. Esika baninga. Baéchouaki, ye aréussir. Tobondelaka nde mpo na ye. Charge eza monene, mboka ezali na baproblème ebele. Totiaka ye nde na maboko ya Nzambe. C'est une femme, aza lokola mama. Ozomona, Nzambe apesa ye makasi. Aza mpe épouse, donc azodirige gouvernement, aza mpe na ndako na ye ya libala. Merci beaucoup, servant de Dieu. Losambo na biso ezali na libala na ye. Nzambe abomba bana, abomba mobali na mobali na baza toujours uni. Ekosala mpe soki baza uni na mobali na ye, ekosunga ye mpe na mosala, moral ekozala malamu. Merci beaucoup, voilà. Tozonga la régie, parce que nous chutons déjà à la fin pour cette entretien, pour cette émission spéciale. Le 30 juin, c'est dimanche 30 juin, musée national, ici dans la ville province de Kinshasa, donc Triomphal 24, nabandi mututu ayebi place musée national ezali. Totala ndenge maman Alda aote clôturer na Mpisa, na Brazzaville. Là, je profite pour saluer le révérend pasteur Milandou, donc maman Milandou, na ndenge bayambaki servant de Dieu avec toute son équipe, ndenge likai malamu, à la réalisation de Parfili Mvelete et à l'assistance de Patou Bomboussa. Au travers de cette émission, ça va vous faire plaisir. Suivez en image. Alda Maunga Ministry organise la conférence des cours ce 30 juin 2024 à l'esplanade du Musée national du Congo à 15h sous le thème Le pardon dans le couple. Je suis celui qui est. Invité, le pasteur Jean-Claude Milandou Boulacho, Maman Chabani de la Joie de l'Éternel, la surprise Cilia Ngondankoy, dont les Brazzavillois et Quinois ont affectueusement dénommé la bouche autorisée et l'œil de l'Éternel. Et la prophétesse Christelle Milondou, hôte de la conférence, la servante de Dieu, Alda Maunga Ngondankoy, une femme de foi, une femme de témoignage. Au programme, adoration et louange, conférence et une série de questions-réponses. À la fin de cette conférence sera donné un service de prière pour la délivrance des familles, des couples, des fiancés, des enfants et de nos deux pays, le Congo-Brazzaville et le Congo-Kinshasa. Entre les mains de l'Éternel, nous soumettrons nos deux pays. Soyez les bienvenus. Liwa etelemelaki. Avec un seul mot, je suis celui qui est. Ma vie a été bouleversée. Voici mon témoignage. Mokolo moko navandi na ndako, na ngonga 12 heures, nazobondela. Nzambe abimeli ngai mwana, alobi na ngai kobanga te, nazali oyo azalaki, azali mpe akozala. Nayoki losambo na yo, yango wana nakiti ye mpona kata likambo na yo. Nazalaki lisusu na kimia te, liwa etelemelaki ngai yeye. Vie na ngai ekomaki problème sur problème. Oye oyebisinga maloba oyo ekitisaka motema ye. Olobi na ngai nabanga te, bitumba na ngai ekomi ya yo Yesu e. Olobi na ngai bimakende pelanda ngai, nayokaki. Et moi, j'ai vu à Bruxelles, na église, na fréquenté l'église Rocher de la Paix, chez le pasteur Corneille Piana, ils en ont Molembe, et puis je suis dans la bateau, bah, Bruxelles. Donc c'est là mon église. Voilà, kotalisa nanu eloko nini eza blessure intérieure. Pour qu'il y ait guérison, il faut d'abord qu'il y ait une blessure. Une blessure est une lésion, donc du type bota, qui subit notre corps par suite d'un choc, d'un coup ou d'un arme. Cette lésion s'appelle blessure physique parce qu'elle touche. Partout dans ngambo ya Brazzaville, au travers de cette émission Dressons nos fronts, ça nous fait tellement, tellement plaisir de recevoir la servante de Dieu, chantre de l'Éternel. Merci à Parfili pour ces images, hein, de qualité. Bravo, félicitations pour ces grands travaux que vous êtes en train de faire. On est en train de faire auprès de la servante de Dieu. Ça nous fait tellement du bien. Servante de Dieu, nous sommes déjà à la fin de cet entretien. C'est dimanche le 30 juin à partir de 15h, musée national. Mais il y a aussi des invités. Il y a Maman Chavani qui est invitée, qui va prester. Il y a aussi la sœur Priscilla qui est votre fille biologiquement. Elle va aussi prester. Et puis il y aura aussi la visite du révérend Milandou. Pour s'organiser, Neni, ça va se passer comment? Pour mokolo yango. Et puis ils ont invité monsieur surprise vous avez mokolo yango. Oui, bien sûr. En tout cas, nazo ko inviter bandeko vraiment boya. Surtout ba couple, ba couple, oui. Couple marié, couple fiancé, même bao ba divorça. Boya. Dieu va vous restaurer. Boya mokolo le 30 juin, na ngonga 15h na musée national. Boya mokolo wana, boya komona loboko na Nzambe. Borater grâce oyo te. Toza un programme basurprise mpe ezali. En tout cas, bozala surpris. Boya, nakoloba mingi te. Boya, Nzambe asala vraiment ngolu, Nzambe asala grâce. Boya, bandeko oyo baza na baéglise, neti baéglise oyo déjà oyo tocontactaki et tout, totindela bango même babus après culte. To bawuti kaka culte, mbala moko bakoya, mbala moko, po ete mpo baya korejoindre biso na nini. Bapasteur nyonso bao bazali, parce que yo moko ozalaki te, parce que neti yo moko ye okokita yo moko sur Naokita déjà sur le terrain à partir ya dimanche oyo. Déjà nakokóma déjà na baéglise nyonso oyo toza na bango en contact, et puis baéglise oyo naleka déjà mpona témoignage, mpo nga moko naleka napesa bango programme. Là, en tout cas, saluer l'apôtre William Tina, ambassadeur universel de la paix, qui attend l'invitation. Maman Anne Boula, Maman Petroni Mukaba, Maman baza ebele, Maman Micheline Chabat, baza ebele, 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 baza l'invitation. Oui. Ba invitation ezali et tout. En tout cas, bino nyonso boza les bienvenus. Boya vraiment, boza kopambolama. Grâce epesamela moto nyonso te. Boyeba ke grâce oyo eye na Congo, ezala eza na bandeko mosusu baorêver. Botala nga Alda te, botala Nzambe aza kati na nga. Soki bino bozotala, ah, Alda moto aorganiser yango, ah, eloko na nga malongi ezala kuna wana etali yo. Donc boya, mpo Nzambe moto ainvite bino. Boya mokolo wana, boya, parce que bacouple na biso eza malade, il faut soigner yango. Merci beaucoup. Salutations à la sœur Priscilla Ngonankoy, Madame Massawa Baile Jackie. Ça, c'est la fille biologique de Maman Alda. Elle va presser ces jours-là. Pourquoi pas Maman Micheline Chabani Bonzale? Pourquoi pas Bandeko? Il y a Maison Blanche, le groupe, il y a Maman Alda, va prester mokolo. Merci à Bandeko to atali biso. Servante de Dieu a défilé, a tambola. Bon, regardez la réserve de temps, tambola l'église. Il y a tambola, il y a une invitation. Toya mokolo wana pote ba bongisa ba couple na biso na ville ya province ya Kinshasa. Allez-y, mesdames et messieurs, comprenez la sœur Alda, c'est le peu qui nous reste. C'est le peu oyo Nzambe abimisa cécité na mboka na biso Congo pour ayeba restaurer ba couple babali na biso. Merci beaucoup, servante de Dieu. Malgré Merci, beaucoup d'occupations, vous avez dit non de luxe, je serai là pour répondre à votre invitation. Et il y a aussi des émissions qui vous attendent. Et elle va venir, elle va passer pour transmettre ces messages. Ngana tondi yo botondi, CNTV eza ndako na yo, bandeko to atali yo, ya Brazzaville na mikila poto bazolanda au travers ba médias na biso ya réseaux sociaux. Okoki koloba nango nini po toyeba kokabwana na yo na pokwa lelo? Napamboli bango na nkombo na Yesu, kimia na mabota na bango. Mpe rendez-vous ezaka le 30. Le 30. Le 30 juin na ngonga 15 heures même na musée baenregistre babeta maboko national. Ba Daniel Tisungu, bokotika région koma loso loso biso tout rendez-vous le 30 juin. Exact. Merci beaucoup à Christian Merci Kimama beaucoup. qui nous assiste, bandeko to atali biso. Suivez-nous plus de révisions sur la CNTV, canal numérique télévision. Merci à maman Patricia Ilonga qui nous a assisté au travers de cette émission. Antonio Botondi, merci à papa Cheza, merci à Batutu au balandi biso au travers de la CNTV, canal numérique télévision. Encore une fois, merci beaucoup, maman Alda. Merci, mon frère. Ok. Que Dieu vous bénisse. Amen. Ciao là. Ciao.